Neti Caramel oyo atindela ye atindela ye Manike de John bato basali mabe. Oh, ya bon, ya solo. Atindela ye Manike de John bato basali mabe. Bakutani mpe kena Manike de John mpe susu mpe susu soldat. Donc azalaki bien mwana ebenga kutu Manike de John sol dorko. Donc bakutana mpe donc Fifi Siwa eza ba biloko mwa bon donc alobela motu moko mabe moko boye mais motu yango abi mpe tokutaka yebi yango bango bakutanaka. Nde basila. Ah, lisolo Magali Kongo yango mpe kutu susu oyo obeta yango sulu yango mpe ndenge natuna nde akenda na fete ya grâce te mpe tomoni ye te. Te ye baotange te mpo azalaki fi moko ya un fi moko ya keto. Ah bon? Ouais. Babengaki déjà depuis kala ye naye babilo moko ya bakota simba azongisa donc ye donc benda tika comprendre c'est pourquoi babengaki bafils ba grâce te mo napesaka kaka bafélicitation parce que oza fille moko oza battante en tout cas Félicitations lelo okomi désormais madame ya panzu il faut oevite otala bato nini okozala na bango na entourage na yo baoyo nyonso tono banda obenga baswadisa bacopine banani banani bokomi binemi te mais tia bango na l'écart luka mpena baoyo boza bango sikoyo même promotion soki eza kena olobi mabe na motu moko esala ata excuse en privé mbala nsima mais eya na bato mosusu omona mpe alimbisi yo mabosani te agarde bato bongo tobenga bango ba Yvette wana bato mitana neti ba Yvette Kalombo wana mama mobimba na mokolo wana fi ya lingwele mama lingwele bato loka ba bango ba bato olimbisi surtout mpena na makambo asali wana Karine Mokonzi mpena de là où tu es soki olimbisa Yvette Kalombo ata asengi ba pardon kama tuku sambo na nde balobaka wana bato alingana bayebi komeka olimbisa te mpo biso mpena bato tolingaka yo tolongwa todesabonne. Voilà, mbote na bino bandeko balandi ya Congo Source Télévision de partout dans le monde où vous vous trouvez. Donc Bobby na France boza, na États-Unis boza, na Londres boza, na Kinshasa pe bozali. Bobby na Kinshasa mingi mingi côté ya ba Pierrette Betty la grosse, donc la grosse baleine sœur na ngamo donc Bobby ya motema, côté ya ba Gary Sento ya Galiano Gaga de la presse, côté ya ba fils de l'homme pe bozali. Donc côté ba Rita Konde Mondele ma maman chérie, côté ba maman Bibiche pe bozali, la maman de Gary Sento ya Galiano. Donc Bobby Gaga de la presse la star. Lelo mingi mingi toyesu kobetela bino masolo po biso tobima pamba te, biso toya ba étoile, toya ba star, donc toconfirma toya pamba te. Donc lelo so toye eya po likambo ekweli moko ya bandeko na biso, donc Fifi Siwa Bobby Stone, Fifi Siwa la Stone, likambo ekweli ye lelo ya grave ya monene. Donc mambo oyo ekomi oleka na mwa trop, ekomi okende mabe na kati ya monde ya YouTube, ekomi okende mabe na kati ya monde ya YouTube. Donc yango lelo pa todeside tobeta lisolo nango parce que ndenge ekomeli ye boye, lobi ekoki okomela mpe mutu mosusu mpe na kati ya YouTube, tosouhaite te. Donc lobi ekoki okomela mpe Manike, ekoki okomela mpe Nene ya Kelokelo, ekoki okomela mpe nga, ekoki okomela mpe Pierrette Betty sœur na nga. Donc echoke biso so ekomeli moko mosusu na kati ya monde na biso ya YouTube. Yango lelo toyolobela yango, j'espère à travers émission na biso bato bokolanda, bato mpe bosala mambo wana bokoyoka, bokotika mpe ntango mosusu toconvaincre bino. Donc voilà, lelo nazoli bino Gary Sento ya Gaga de la presse Galiano Babi, ye on dirait ape na mwa mambo aloba par rapport ya sujet na biso ya lelo. Donc nayebi te so na liloba mona yo ingénieur NK Pro Babi zana déposer Gucci mpo na respect émission. Bonjour. Bonjour, Suleiman Konde, passeport rouge, le vrai, comme nous pouvons vu donc la star du moment. Alors ça m'a bien que ndenge YouTube esengaka koleka bango bango wana yango passeport rouge le Konde, donc le vrai ye osala yango bien. Donc je profite déjà opesa bambote na ngai prière nga abenge bon mpe asala ngai belo so abenge garis oza na pilote na osa atterrissage donc avende ekoma bien ye maman récupéré nga meminga quelque part chez Emitumba la grande, donc omelisanga nde nalingaka. Donc la grosse bambote na yo bele fils de l'homme, bambote na yo en tout cas beli lokaso mbali queen b yebi kana okotyanga ekendaka bongo. Donc napesi bambote kozanga te Maga Shuma Vinga fille de disque, bambote na yo Suleiman Konde. Donc toza Voilà, merci beaucoup na yo Gary Sento ya Gaga de la presse Babi Galiano, Babi l'homme en question nana awa sur le plateau de Congo Source Télévision. Likambo ekweli sœur na biso, ndeko na biso Fifi Siwa Stone. Toyebi te euti wapi, ebimeli wapi, tolalaki tolamuki kaka boye bu tomoni Fifi Siwa Stone photo liso evimbi, babi libela gauche mpo ndire toboki o soki ndenge nini, donc bamakila etu na nzoto, donc babeti ye nkuba, baboboli ye lokutu, elobaka papa Molière. Donc baboboli ye lokutu na niveau mokie te. Likambo ekomeli ye, mpo na yo otrouve yango comment mpe esali yo ndenge nini komona ndeko na biso Fifi Siwa na basituation wana, donc na bacirconstance wana? Bon, Suleiman Kone, passeport rouge, merci beaucoup en tout cas pour la parole. Comment elle va Fifi Siwa, Siweston? Comment elle avait été et dérangé beaucoup plus? Pourquoi? Parce que baza bagenre ya bato bazalaka koye rien à faire, abi te nasala direct mo bono bazofilme, bazodéconner sur bato. Pourquoi babiso ekomeli biso moto alikotina kati ya ndako, agressé, soit disant baenlevé? On a été victime ya baenlèvement wana. Ok, peut-être babotolaka babia na yo, mais basali yo mabe te. Mais donc, dans le niveau obeto wana, donc c'est qu'il y a un, ça ne va pas, moko ebatama na se. C'est qu'il y a une raison, raison moko oyo epousse mpena motu wana. C'est que motu moko akozala mpe caché na nsima nango. Eza pamba te. Bala grosse batambolaka kutu, bafille moko batambola ba heure tardive, abimi mpe bazongi ba x time, mais moto akuta mpe na motu moko asala ye mabe, ocomprendre? Mpona monde okuluna mpena, donc ne tombera jamais. Baza ebele, plein de monde kutu, mais abima mpena azongi bo motu moko ta agressé. Bafille de l'homme batambola, bazonga butu, batournage na bango, mais motu moko asala ye mabe te, azongi mpena. Mais yo soki na niveau kena obimi passeport, babi kena obimi mpena, donc normal, kitoko, pembeno, c'est bon na ndenge ya kisoko. Ezwi mwanani liso, ezwi mwanani oyo libele mpe lisusu ekota mpane ya garage ya libele yango eza epamemango. Ah. Problème. Donc baFifi Siwa, faut prendre conscience po baage bokomi. Mais ce que kotala mpe Fifi Siwa bien ane fimo, nga namonaki azalaka trop rando te. Bato bala ba trop rando ya bamura, bacarmel Odia, bafivete Mayamba. Bamoura de la presse oyo bazala bavictime, babuka mpe balinu. Bien sûr, mais sikoyo moura de la presse, so tomoni yango, totrouve yango normal, omoni. Mais sikoyo Fifi Siwa elekelanga mwa moke, parce que Fifi kotala ye bien. C'est ça, oyebi so te, passeport rouge abetelo te kena ngani ya bona chrétien bato. Donc ekozala rendement hors YouTube, mpo na kati ya YouTube mpenza natali, natali, naluki, namoni te. Net Carmel oyo atindela ba atindela Manike de John, bato basali mabe. Oh, ya bon? Ya? Atindela Manike de John, bato basali mabe, bakutani mpe kena Manike de John mpe susu mpe su soldat. Donc azalaki bien mwa mibenga kutu Manike de John sol dorco. Donc bakutana mpe. Donc Fifi Siwa eza babiloko mwa bon. Donc alobela motu moko mabe moko, mais motu yango abi mpe tokutaka, oyebi yango, bango bakutanaka. Donc bakutani, c'est pourquoi afutami na ndenge wana, ndenge. Mais banungunungu mosusu eyebima na se, bato balobaki non, eza Yvette Kalombo. Est ce que ya solo? Bon, nakotala ke Yvette Kalombo, bon, akoki na ye mpe. Mpo na nde Karine Mokonzi azozwa part ya Fifi Siwa, azozwa part ya Karine Mokonzi. Yaya, omoni lelo toza boye, toya bato. Nga na kolinga te motu moko boye oya nayebi ke non, moi j'ai été bon déjà avec passeport rouge, le vrai. Donc lelo bovoyage na yo koti bamonde boye, motu moko boye oyebi micro bombe moko, donc je serai toujours pour, donc pour toi, faut comprendre. Oui. Peu importe bagroupe banini banini, mais naza toujours pour yo. Fifi, Yvette Kalombo, soki peut-être asali yango, akomaki na Fifi si asiko aa na droiture. Karine Mokonzi ayaki, afingi ye te, alobi juste, et puis atikeli bango bamontre bao bakomoloba n'importe. C'est pourquoi Fifi soso asali baréaction, c'est par rapport ya babienfait ya Karine Mokonzi, mais ezalaki na ndenge ya mabe te ke non, Yvette Kalombo atindi. Yvette Kalombo abosana te ke ye mpe aza mutu. Biso tu toyaka sur terre, osali moninga mabe lelo, ebakena na 9 jours ezalaka ya biso, jour mo eza ya mokolo likambo. C'est ça. Mais mokolo mokolo likambo yango ekwelela ye boye, eza na elanga, eza na mbula, ezwa ye kaka, ezongela ye. Na biso komona Fifi Siwa ta wana, aza mwasi, aza na famille, ana makambo. Donc babi babotole presque babiloko nyonso, hein? Babotole presque babiloko nyonso tout. Biso mpe monde na biso ya YouTube nde toka boye, bayoutubeur, bayoutubeuse, twakaka na gentillesse ya monoko, kindeko kaka ya monoko, bagroupe tosalasalasala kaka ya monoko. Donc soutien mpe eyalaka nango mpena te. Nayebi te soki ezalaka na niveau ya bapierrette beti kuna, bala grosse, nayebi te. Mais sikoyo komona biso boye, twaka pena na basoutien yango te. Est ce que ozo s'attendre na soutien moko euta de la part de youtubeur ya Congo to ya bayoutubeur congolais oyo mpe ntango mosusu ya diaspora batindela mpe Fifi wa soutien na ndenge omonela bango? Na baketu na biso mo bato ya YouTube, bato monde ya media nde tozalaka na kosunga nga passeport rouge te. Non, Eza kaka monnaie de singe, comprendre? Bagrâce Temo, elle a été soutenue par Karine Mokonzi, abomba ye kutu banaye mobo, mais aniyanga wanga nango. Toyebi ka bato na biso ya libanda, bana biso ata poto kwa neti ba nene amba la parisien, toyebi ke nani balanda biso, oyebi ke no mutu na nga moko boye akweli problème, donc tosoutenir même pas 100, mais à 90 tosoutenir, ocomprendre? Eza ndenge mwana bafifi siwa la suestone, eya na mutu moko boye osalaka apparissage mama te. Osala geste moko boye ya générosité, ya bonté, boss Abed Achour. Rick Mandala. Sana o te, yo mo oyebi ka ndenge kele ya wili mochaine mpe, peu importe baimpolitesse na biso, mais azalaka toujours là pour nous soutenir. Bachasseur même ademi die basoutenaka biso kaka. Donc komitungisa na te, motu moko boye omonaka okwea kaka mama pas sur terre asali yo soutenance. Donc mpona wana komitungisa na te, bato bamonanaka bosenga neti bapierrette meti basungaka biso. Ntango mosusu ovanda boye, moye dérange ya kafu nana besoin ozwa mwa eneken mo boye biso te, gaga. Yo nde aide noka ya masanga, gaga. Te, omoni ba aide mosusu ya bino tokobanda oloba wana batele te, mpo mitema bato oyebi te, ocomprendre? Mo motu mwa atinda yo basket, mo motu mwa atinda yo short, mpo ozala lelo nde oza boye. Moi juvencio yebi panto na tia Zara, tolinga te. Siko motu mo boye nano expose babie nanga, mpo okobima mpe kaka boye, mama ocroise na motu mo boye kaka nde mission ekota boye, mama asali problème. Donc c'est pas vraiment important ya koexpose bavie privée na batele, mais ya masanga to expose mpo bapirate. Yango, voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup na yo Garisto ya Gaga de la Presse. Naobi sikoyo boye, Fifi Siwa Stone, hein? Fifi Siwa la Stone, Bobi mpe la star, par rapport mpe ya mambu anango na Kini, namona on dirait na bale Kardashian nyonso tuna nde bapanzana, on dirait ye nde moto atikala na mambo baaka mibale, on dirait ye na Grâce Temo, bamagali Kongolo nde bakufa, on dirait basila. Ah, lisolo Magali Kongo yango mpe kutu susu oyo obetango sulu yango mpe ndenge na tuna nde akenda. Na fête ya Grâce Temo mpe tomoni ye te. Te, ye baotange te, mpo azalaki fi mo boye, un fi mo boye keto. Ah bon? Ouais, bon, bengeke déjà depuis kala naye babilo mo boye bakota simba azongisa. Donc mbenda tika, comprendre? C'est pourquoi babengaki bafils bagrâce Temo. Napesaka kaka bafélicitation parce que oza fille mo boye, oza battante. En tout cas bafélicitation, lelo okomi désormais madame ya Panzu. Il faut oévite otala bato nini okozala na bango na entourage na yo. Baoyo nyonso twana banda babenga baswadisa bacopine banani banani, bokomi binemi te, mais tia bango na l'écart. Luka mpena baoyo boza bango sikoyo même promotion, ocomprendre? Nayebi biso toloba na bauniversité bapromotion. Donc babilo mwa bomagali Kongolo, nayebi te, yo kutu moto olamuti nga sous mémoire na ye. Donc namona ye kala, donc abunga YouTube kutu ereconnaîtra ye susu te. Donc Magali Kongolo, soki mpe aza na bomoi, soki aza ya kufa, molimo ne pema na kimia. Na ndenge mabe te. Wa motema mabe. Te, na motema bien. Oza méchant. Naza motema. Oh là là, Trésor batanga linga ba méchant te. Ondima te. Voilà, merci beaucoup na Garisto ya na bisiko boye. Mambo oyo ndenge ekomeli na YouTube, ekomeli lelo Fifi Siwa, yo okoencourage yango to oko baloba nini mwa yango na français? Nzambe na nga ekimi bato oyo boye bango, bino mo boloba en place bozali na, j'espère ocomprendre question. Ouais, na comprendre. Omoni neti problème ekomeli Fifi Siwa, soki ekoki okomela mpe moko na biso mosusu lobi, parce que YouTube, biso toloba na biso ka vérité. Omoni, po okoki olobi vérité mo mais motu mosusu esepelisi ye te, omona, c'est ça. Nayebi ke nabi nanga vérité sans rancune, donc edérange te. Mais Fifi Siwa, soki eza vraiment bongo, ofingaki motu moko boye, osali ya motu boye neti batina lâche afingaka bina file mabe na ye, siko ekanga ye place moko. Sikoyo yo babona bao bamema wana mpe ayebi ke non, so bakoti ata na 12 heures, 13 heures obima, yo bali bamema na ndenge. Bon, je n'en disconviens pas. Soki eza ke non, olobi mabe na motu moko, esala ata excuse en privé mbala nsima. Mais eya na bato mosusu omona mpe alimbisi yo, mabosani te, agarde bato bongo, tobenga bango baivete. Wana bato mitana neti baivete Kalombo wana, mama mobimba na mokolo wana, fi ya Lingwele, mama Lingwele, bato loka babango ba bato olimbisi, surtout mpena na makambo asali wana Karine Mokonzi. Mpena de là où tu es, soki olimbisa Ivete Kalombo, ata asengi bapardon kama tuku sambo na nde balobaka wana, bato alinga na bayebi komeka olimbisa te, mpo biso mpena bato tolingaka yo, tolongwa, todésabonne. Mais Fifi Siwa, soki eza koyebi kosala ino eloko te, justice ya Nzambe esala likambo. Eyebi ya Nzambe, ata lelo elobi te, eyebaki un jour elo tôt ou tard eloba, eganga kaka. Fifi Siwa, donc babon rétablissement à toi. Kimi eza nango, donc ya mabe eza te. Lokola deya tomoni toza na bomoi, malgré tomoni babandage na maboko, baliste esali nini, mais Ozwa no kimia na nkombo ya Nkolo. Voilà, merci beaucoup Norgaristo ya Gaga de la presse. Donc, tokomo chuter na biso déjà, tozo tendre petit à petit vers la fin de notre très belle émission. Pour moi, la salle arabe émission kitoko. Yo moto ovanda na ndako na bino, otala nga, ofinga nga, vino ekeye liboso te. Moyebi ka passeport, kofinga mpe esalaka bien. Kofinga esalaka bien, mais siko nga na okeye liboso, naolakela bango sikoyo bavi na bino ekeye liboso te, bobonga te, bosimba mbongo te. Donc mpiaka na vi na bino, mpiaka eza partage na bino. Donc otanga nkombo na nga naofuto te, mpe mpiaka lisu likolo na na vino. Donc voilà, merci beaucoup Nogaristo ya Gaga de la presse. Conseil moko na bato oyo bafingaka bato na YouTube, mpe oyo balobaka mpe bavérité mosusu oyo elezaka bato na YouTube, pesa bango mwa conseil na mambo ekomeli Fifi Siwa, ndeko na bango. Mpe pesa Fifi Siwa conseil moko mpo tozotendre déjà petit à petit vers la fin. Bon, de là déjà, merci à fils à papa. Nalingaka komona ye badoni nda amemango, esalanga mpena chilling, esalanga nde beni lekaso bacoaching na yo esalaka no Garis Galeno to ya Gaga de la presse aza su aza lelo so na obénéficie na mwa code moko nango na western. Donc c'est grâce ya bato wana, Pierrette Betty, Beni Lokaso, donc bamotivanga de plus wana so baa moko mpena bakobénéficie na français. Bocontinue osala bolamu, esala bino su balikolo bamadame donc mabala na bino oyo tose figure kaka lokola bagarçon d'honneur, esali su chilemu. Conseil na bino bato ya babiso, bato ya YouTube, nde tolingaka kofinga bato. Olali mpena mikomi te lelo na bona odémarre passeport rouge, yebaki retombe nango relation batia yango na mbunzu te, to bomba relation na ye. Yebaki ntongo odémarre passeport rouge, yebaki ntongo nango ndenge etana elo boye, eza elo mabe. Donc conseil na ngai ezaka ke non, Fifi Siwa, soki oyebi kosala motu moko boye mabe, c'est à peine que je viens de dire ça et je le répète encore, soki kosala motu moko mabe, zwa mpena temps ya okenda temps peve, loba na excuse ngai que cela ne va pas se répéter, ouais. Esalo madame edimine nango yo te, esalo kutu mpe likolo kuna nzambe, pourcentage ekomi élevé. Donc biso tolinga biso kosala bato mabe te, tolingaka tolanda baene biso baa liboso na ndenge ya mabe te, na ndenge ya bien, mpo tozala lelo baoyo tozali. So omoni passeport rouge atemi deya na bagucciman, bavuitton, lisene yango wana Prada. Donc cela veut dire que aosala mosala ebi yango, omoni barécompense ezala mpe bien. C'est pourquoi biso mpe tolinga to adapte kaka neti basere na biso bodile manzaka. Robuste Dadel. Asala yango bien, Robuste Dadel ngai nabosana yo ya biso moko yayo yango wana kuna mpena ndenge ekendelaka kaka. Donc bozala bien. Ondeko mango etrouble quoi, hein? Dadel. Robuste Dadel. Robuste oyo etrouble anga to nayebi kena mpo ebosani sono mamokoli oloba. Te, ye aza likolo. Donc tokoki banotiaki na banani to babétise te, moyebi Dadel Robuste yo yango wana. Candice Lutumba, Pamela Masamba, motema ya nalinga te batanga koma motema bakoyiba, mais tokotanga kaka bien. Gachel Kisoka, le jeune boss, donc ya babino yango wana. Conseil na ngai ezaka ke non, biso bato ya média nde tolingaka kofinga, toluka totika nanu. Eza te kofinga nde moto esali. Totika to todimine? Todimine te, totika. Mpo neti nga mpe nalingaka kofinga makasi na sempoli makasi. Omona étoile ezalaka Nzambe, moto azo apparaître boye, afinga te. Donc aobimaka bamaka shuma afinga, donc afinga ta bima mpena boye. Donc succès mo boye elenda Beni Lokaso, yo oyebi Beni Lokaso Mbalikundi afinga te, mais succès na ye. Donc mosani aosala yango kitoko neti yo boye osali yango mpena chilling. Elenge. Ouais, osala yango bien. Abdulayi Ilefa nde alingaka nde osali. Ah ouais. Ye alingaka mpena bon garçon du squat, alingaka bongo. Donc osala mosala no bien, esala soki kitoko. Fifi Siwa, babon rétablissement mpena à toi. Mais makambo ofinga, foluka otika kozala lokwa balautre la te, lokwa bacarmel odia aofinga ebele, mais eloko eza nango te. Fille moko azwa moto makasi kaka 1500, 2000, 3000. On dirait qu'on peut c'était publicité à 5 $ pour une émission. Carmel Odia. Donc bah bah fille, faut comprendre hein. Lokwa bakabele ekoma nango, bakoma osango basolde na bakoweït. Donc faut comprendre kata omona tia mileko mitungisa te, 30 $, 25 $ ana Koweït kaka ya victoire. Donc bato bafingaka, botika bafinga, succès ezaka te. Faut finga mosalaka compétence, omona professionnaliste ya mosala eza kaka kozala mayele, comment poser des questions, comment osala mosala. En tout cas, merci beaucoup à toi Suleiman Kone, passeport rouge, le vrai. Je t'en prie. Ndenge opermettaki nga lisusu ozala na ele tumba la grande, otiki biso pene espace ya monene boye, espace de soleil bien climé, tutanga dans nango moko deya malili komozwa. Merci beaucoup mpena mpona temps opesi biso. Patrick Masidi, en plus 33 ya yo yango wana. Boss na biso. Ya yo yango wana nde olingaka tomemela yango, nde tomemela yango. Emeka Luna, yo nakobana obosano te mpo yo osala yangaka, yo moyebi. Donc bambote na bino, merci beaucoup en tout cas na baabonné tout ya Chaîne na Congo nini? Congo Source Télévision de Jurès Mboni. De Jurès Mboni. Eh Jurès Mboni oyo yango wana. Depuis 001. On a besoin oyeba là où euh, Garis euh, Galeno to alekaka Gary de la presse, obesika Congo eleki nyonso TV donc omona nga euh, en personne. Donc euh, esala bien numéro na ngai ya téléphone eza kaka nde tobwaka ya Willy Musheni. Oyebi 97 089 75 47 so na obandela lisusu mpona bango bazala vraiment na besoin ya misole progresser mwa whatsapp esa mwa ya Willy Musheni 97 089 75 47 esanga bien beaucoup plus la suggestion hein. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à toi. Motema. Gary Sento ya Galiano. Donc Bobby, merci Nayo. Merci à toi aussi l'ingénieur NK Pro derrière la caméra. Naboni Bongo Pierrette Betty, la grosse baleine, ma sœur. Donc Bobby pure sœur. Donc Bobby ya Makila ya Palais ya Ndaku. Euh, donc voilà Eni Tumba la grande. Merci pour na euh, espace otikeli biso to tourner. Donc sur Congo excusez sur Congo sur sa télévision. Je vois donc Hervé Kabamba mon coordonnateur, namoni bongo ba confrère consœur nanga tout ya Congo sur sa télévision. Je salue aussi le boss Papi Abedi depuis Stockholm, trois fois champion d'Europe, Babi Charge Aliko Felali wana, Diego Muntu ya ma Francine Fatouma maman présidente. Atwara na Madagascar, ma présidente no ye wana. Ozalaka soki na bassin kusu. Ah ma présidente no donc un peu de respect. Hein? Namoni bongo Chimène Kasongo. Chimène Kasongo Bobby grande sœur propre. Je vois aussi Priscille Nzaou, Priscille Nzaou Bobby, euh, yanga moko donc ya motema ya makila. Donc Aga ma fille de chance. Euh, Marino Soumaka joyeux anniversaire à toi une fois de plus. Donc Bobby mon papa mon papa mon père Bobby Goga Kiliko euh, bambote no yango wana donc voilà merci na bino tout bato bolandi biso abonnez-vous massivement sur Congo Source Télévision activez la cloche de notification et ça biso bien sur liker sur commenter sur partager mon numéro c'est le plus 33 753 35 20 24 plus 33 753 35 20 24 Bobby to se retrouver prochainement bye.